Elia! J'ai tout ça pour faire un cessez du silence. Ça va. Nga mama nanga ale soda. Siko tango ale soda ala na kota mobo na likolo. Kota na ebanda osala turesi ezozonga. Mbala moko ale na kamaradi ye mobo kamaradi nyana akoma ebiseke nga na ndoki. Tango miseba na ndoki bake na église mobo kombo nango Betel. Allez, tombe babi basala na délinquance et basu bama ya bouger pour ndimaka na ndoki. Bakomo tumba ngai. Tamba omotumba bama ya bouger na nzoto ke nazoganga so na gangi okaba ba o milima mabe komo bima. Olie ke nga mona oyeba te na ebi na teke na ndoki. Nyostra bukesi na Mungu na Satana lekana ko boma yango nzambe zana na nguya kuta ko manifester kitsanso la se ya Mungu sabu stade pele kana ko benda ya mukolo na bele li présence na yonkolo moni sa gloire na force na yonkolo e bimbisa nyo sa pe benda yango na makasi na yo mokonkolo bimbisa yango na nguya Mungu santo na yo pe la ki sa penda mumbu na bile moneli yonkolo e longola oyo nyoso to Mungu na Satana nzambe naza ko bele la présence na yonkolo nzambe nazo senga présence no na kati na tango salela opération na yo sa cicatrice na kati na tango oyo kolo na mikuwa na misuni kole bimisa yango na kati na tango oyo na kati na tango nazo bele la présence na yo epanza na bipai mokili tatu na kina solo oza nzambe na nguya pe na bikama no nzambe koto ziko bele la présence na yo benda yango na nguya na yo imisa yango na nguya boli bosanto na yo wete kembo na lokumbo ezongi pai na yo nzambe to bele li bikamo na yo kolo emoni sama mokili mo betatu la tia solo za nzambe na bikamo nzambe to bele li présence na yo ko ba kosala na bilemo na nguya pe ya kokama Nzambe na pesa yo nini Nzambe na pesa yo nini
lwembo oyo basambelaki mpo na mokili mobimba. Alleluia. Tosenga mapamboli. Νέες ευαγγελικές εκκλησίες, όπως αυτή, ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια στις φτωχογειτονιές της Κινσάσα. Εδώ, οι πιστοί εναποθέτουν στο Θεό τις λιγοστές ελπίδες τους για τη λύση των καθημερινών τους προβλημάτων. Στο Κονγκό, ο πόλεμος με τα 4 εκατομμύρια νεκρούς, η μάστιγα του AIDS και η φτώχεια έχουν προκαλέσει την τελευταία δεκαετία την αποσύνθεση του κοινωνικού ιστού. Ο θεσμός της αφρικανικής οικογένειας, ως δομικό κύτταρο της κοινωνίας, διέρχεται μια πρωτοφανή κρίση από ένα φαινόμενο που μέρα με την ημέρα αποκτά τρομακτικές διαστάσεις. Στην Αφρική το ονομάζουν κιντόκι. Τα τελευταία θύματά του είναι παιδιά. Quand l'enfant se comporte de telle manière, quand l'enfant mange beaucoup, quand l'enfant urine dans son lit, quand l'enfant est têtu, quand l'enfant se bat, quand l'enfant peut-être n'obéit plus, les parents concluent par là qu'il y a un mauvais esprit qui habite l'enfant. Alors que ce n'est pas ça. C'est l'ignorance qui fait que la plupart d'enfants sont conduits dans les églises. Parce que la plupart d'enfants qui sont dits sorciers ne le sont pas. Ils ne sont pas des sorciers. Ou encore, lorsqu'il y a beaucoup de décès au sein de la famille, alors tout de suite on cherche la cause. Qui est le sorcier? On pense que les enfants sont possédés par un esprit de la sorcellerie. Et dans l'imaginaire populaire quinoise, qui peut chasser les esprits mauvais? Eh bien, c'est le pasteur. Οι αυτοαποκαλούμενοι πάστορες και οι προφήτες που αναλαμβάνουν τη διάγνωση και τον εξαγνισμό των μικρών μάγων ανήκουν στις λεγόμενες εκκλησίες της αφύπνισης. Για τις θεϊκές υπηρεσίες τους αμείβονται ανδρά. Τα παιδιά που οι γονείς τους μπορούν να πληρώσουν περνούν από το μαρτύριο του εξορκισμού. Τα υπόλοιπα εξωστρακίζονται από την ίδια τους την οικογένεια. Η 15χρονη Κόκουα είναι ένα από τα 15.000 παιδιά που ζουν σήμερα στους δρόμους της Κινσάσα. Οι γονείς της πίστηκαν ότι είναι μια μικρή μάγισσα σε ηλικία 9 ετών. Devant la famille, toke na église, pasteur mababino ya kosamela biso, comme ezalaki pasteur Jérémie. Na ntango babino kosamela biso, akanganga ya na biso eza bandoki. Tokoma kokosa bagene koyanga ti bagene eleki bakasi yana nga akimi nga na tikali yanga na tikali nakomi osofie bazongisi ngai epa akokola biso azosinga epa akokola biso navandi baasesanga bagene azolia te nasokola te kaka bagene kaka navandi ti kokola biso abi comme nalingi otika kindoki te kindoki nanga eza makasi yango abengani ya ngai. Tozala mosala mabe mpo nde tovanda na kati ya ndako na biso tozala na congélateur moko wana congélateur ozala monene ebende kokufa mpa mapamba yango paster wana ayaka alobaka biso moto osala congélateur wana bongo toboma nga na binga aza na kindoki te nayebi yango mpe te okindoki na biso eza makasi biso moto oboma congélateur wana. Est-ce que
kobeta bazalaki kobeta ndobeta bia ndotovia maya bushi soki babeta biso bato mosu ozakinde biso toza mosu akindaki te yango babebeta biso po tonjeni nga nazalaki ndoki te toyanaki ndoki te poso tozalaki ndoki nde tovandaka boye bele topuba me kindoki eza eloko solo te eza akosela biso te tosikayaki pendant 2 ans tonobanaka na église église tozolala ka na nsima na mabele tonolia parfois une semaine tolia te une semaine ena tolie 3 jours ka bamai kaka bamai ya ntina mapesili tondola na mbeto te ka na toko est-ce que la famille n'a pas manqué? Est-ce que ça a la pousse à faire? La pousse à faire, pas boire. Le méca pour jouer. Le méca va boire. Οι λειτουργίες της Εκκλησίας έχουν όλα τα στοιχεία ενός θεατρικού musical. Υπάρχουν τα όργανα, η χοροδία, οι θεατές και φυσικά οι πρωταγωνιστές. Ο προφήτης που επικοινωνεί με το Άγιο Πνεύμα, ο πάστορας που κηρύσσει το Λόγο του Θεού και ο γραμματέας που κρατάει τα πρακτικά και το ταμείο. Kombo na ngai Monsieur Ntao Mikanda Paul. Prophète Ntao Mikanda Paul. Nabotami na 1974 na ye kozwa misala na 87. Tango nakomi na age ya nakomi na siri 87 wana na sentiraki naza kokende na yoki lokola mongongo ebengi ngai na vandi nie na sentiri lokola mongongo ebengi ngai nakoki kosusula likambo wana te na miyebaki te kasi Nzambe nde moto ayebaki ngai. Le pasteur aussi tendait. Je fêtais aujourd'hui la louange comme font les anges dans les cieux. Et ici sur la terre, nous le faisons aussi, nous. C'est ça. Amen. Ete mokolo lonkolo ezali mokolo lonkolo tofongoli ebandeli ya programme na biso nkolo kinosuka ozala Nzambe akotambusa baprogramme na biso mpe na nguya na yo molimo santu nkolo kembola kumi monisime epai na yo nkolo na biso totiki moma ya ntango ozala Nzambe ya kosunga mpe kosala biso makambo ya minene oyo eleki moma ya ntango na minene kembola kumi monisime mabongo na kombo na Yesu Kristo linkolo mosikoli amen amen amen. Bien-aimé, bondela siko tika bomo ino na maboko na Nzambe. Wana 2007 nyonso Nzambe abondela ki okina commission na 2008. Tika lisusu bomo ina yo na maboko na Nzambe. 2008 oyo biso tokoti Nzambe azala mobateli mpe mosungi na yo tobondeli biso nyonso. Nzambe asolela tika bomo ina na maboko na yo. Nzambe akosungi
Αυτός είναι ο Εξωσέ. Είναι 7 ετών. Πριν από 2 μήνες η οικογένειά του τον εγκατέλειψε στην εκκλησία μαζί με την αδελφή του, τη μικρή Μιραντή. Είπαν στον πάστορα ότι έκλαιγε κατά τη διάρκεια της νύχτας. Ότι έρχονταν οι μάγοι για να τον πάρουν. Η Μιραντή δεν αποχωρίζεται ποτέ τον αδερφό της. Τον κρατά συνέχεια αγκαλιά. Σε 2 μέρες ο Εξωσέ θα περάσει από εξορκισμό. Αν όλα πάνε καλά, θα υποστεί αυτό το μαρτύριο για μία και τελευταία φορά. Ο 20χρονος για παίρνει τίμα και ο πατέρας του πηγαίνουν από τη μία εκκλησία στην άλλη, επί 2 χρόνια. ezali na mwana moko aye po baya kolongosa ngai na kompani balingaki te ngai nazala na kati ya kompani wana ale mosala yaki mpe kokufila ya kompani wana kaka na pose wana ayoyana biso awa ayebisi mpe profete abiyambalo ya suka mambo esiti bano nabengani bango tito osukuse na eglize bandana makambo wana tomona yango susu te makambo na biso esila nyonso L'accusation des enfants en milieu urbain de sorciers, c'est une construction théorique. Cette construction répond à une inquiétude, à une crise sociale. Bref, c'est une pathologie urbaine. Mais dans la société traditionnelle, la croyance à la sorcellerie, c'est une réponse face à l'inexpliqué. Η κορύφωση της τελετής είναι η στιγμή που ο προφήτης και οι βοηθοί του καταλαμβάνονται από το Άγιο Πνεύμα. Η ώρα της κρίσης για τα μικρά παιδιά και τις οικογένειές τους πλησιάζει. Natiki mune muni muno monsantu kolo etelisa mabota na yonkolo tango na yeko kisami na mawatu na ngolu na yomakonko na biso tata tango yeko kisami kiti sangu ya muni muno monsantu muni sa solo na yo bongo batu ba yebi yote mamona munene ya tata nzambe tata kita osala tata kita ni monisa sabakala soki molimo ekiteli ngai nakomi sosola te to nakomi yeba te doki bomutu na ngai ekobunga doki bomutu na ngai nyonso ekobunga. Εν μέσω ακατάληπτων κραυγών και σε κατάσταση έκστασης, ο προφήτης, σε ρόλο γιατρού της φυλής, ιερέα και δικαστή, θα αποφανθεί ποιος έχει καταληφθεί από κιντόκι. Πρώτα οι γυναίκες, μετά τα παιδιά και στο τέλος οι άνδρες περνούν μπροστά από τον αυτόκλητο προφήτη. Το Άγιο Πνεύμα δεν θα κρίνει μόνο την αγνότητα της ψυχής τους, αλλά και την κατάσταση της υγείας τους. Doki tango nga na prier nzambe na ngai tango ekoki po yo sala olakisa makasi na yo na bato oyo bayebi yo te baza na bapasi mikakatano ya ndenge na ndenge tata balingi bamona monene na yo. Le premier fils s'est passé, c'est un garçon devant le ouin, le prophète. Il le touche à l'enfant. Eh bien, vous voyez qu'il est en train de presser les yeux de l'enfant parce que ce signe démontre que cet enfant a de liens extérieurs avec les liens diaboliques qu'il est en train de presser les yeux de l'enfant pour casser ces liens-là. Σήμερα, ανάμεσα στα παιδιά, βρίσκεται και ένας μικρός μάγος. Τον έφερε η μητέρα του ζητώντας να επιβεβαιωθούν οι υποψίες της.
Σε αυτή τη διαδικασία δεν χρειάζεται ούτε η φώτιση του Αγίου Πνεύματος, ούτε η παρέμβαση του Θεού. Ο προφήτης γνωρίζει εκ των προτέρων ποιος είναι ο μάγος. Γνωρίζει και περιμένει για να κάνει το θαύμα του σε αυτό το παιδί, στον 10χρονο Κέβιν. Essa douce pour faire un ça, c'est douce pour faire un ça. Mama ya mwana yawa. Ah, mpasi mingi. Ah? Bapesaki mwana na ye misala ya mabe. Na kati ya misala ya mwana ya mabe, bisika mama na yake kobala balingi ete. Tata talisi ya kozonga na mulongo. Talanga yawa. Eloko ya moni ya pamba. Peye kozala eloko ya mutu na misu na yo. Tata talisi ozali mayele tozali zoba mingi mayo. Kozanga boyoki. Matoyi ezali te. Kasi yo moni presi nyonso okei. Ok, otiki. Tata talisi ya kozala moto monene. Tata kotombola bomoi na ye. Makambo ekosila. Pe tata kokotisa nguya ya tata na kati na ye pe ya kokoma. Muto tata lingi. Oyoki? D'où ça peut faire un séance? Je tout ça pour faire un sas à sa référence. Faut dire moi na te. Ah tita. Faut dire moi na te ne faut dire mungu na satana. Oya koti sima be o na kati ya mwana oya kuma mitelenga. Kaselo kota tata si longola buzobo ya koti na kati na yo. Oyoki? Pe na kati na ya saka makamususu oyo yebite. Oyo pe mukoleza na sima mikolo yo na yebo ko séparer. Ale kozala kaka na confiance ya mwana oyo zana ye. Olandi ngai tata na talisi obomba mokolo ya lelo mpe koma yango na kati ya motema noto na sika libanga ezali mpo te mokonosi yo koleka wana obosana likambo na talisi yo te. Olandi ngai azalaki na elembo moko na kati na ye yango satana alandaki. Okozongela susu makambo ya boye? Okozongela susu? Ça va, pour faire un cessera. Allez. Ah, ça tout ça pour faire un cessera. Ça tout ça pour faire un Το Άγιο Πνεύμα εγκαταλείπει τον προφήτη λίγο πριν πέσει η αυλαία αυτής της παράστασης. mingi po tozali malamu to bolingo na yo nkolo ezanga suka nkolo emolisama na mabota na yo batata bamama mabota na yo nkolo epusanaki na bokono lelo nkolo oyo enyataki na esika oyo na kombo na yesu kristo yo ozali nkolo mpe mosiko na biso amen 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 amen. Como na mami nzaadi na bana 4 ya liboso yeyo Kevin como ni Kevin o batikali misatu yende mwa liboso après o asuka yo bana baleki ne kobela bela yimo pe msuna butu muna pokima kimalali awa kekuna apa so ko suba chaque jour ko suba mode e moite kaka bana kobela bela o azu o atiki o azu o atiki et voilà qu'il y a des ada misanga be kande nga be bilonde pe sala mela ndela mungu ela salata do pona masine ko mambu sa kufa ne bona tikala kimia
2 μέρες αργότερα επιστρέφουμε στην εκκλησία με τον Μπερνάρ, τον κοινωνικό λειτουργό του κράτους. Μας είπαν ότι σήμερα ο μικρός Εξωσέ θα πρέπει να αποχωριστεί για λίγο την αδερφή του για να εξαγνιστεί. Στο Κονγκό πιστεύουν ότι η μαγεία μεταδίδεται με την τροφή. Ότι οι μάγοι ελέγχουν τα παιδιά δίνοντάς τους να φάνε ένα κομμάτι ανθρώπινης σάρκας που μένει μέσα τους. Ο προφήτης και ο βοηθός του αναλαμβάνουν να αφαιρέσουν τα μάγια από το σώμα του παιδιού χωρίς καμία τομή. Il frappe avec une force, parce que la chair aussi, la force diabolique agit. Il a l'air de fuir. Alors il faut qu'il la force de Dieu, de prophète, il faut qu'il arrive là-bas à attraper ce morceau de chair avec force. Je vous invite de voir là-bas qu'il n'y a rien, il n'y a pas une plaie là-bas. C'est pourquoi nous appelons ici, nous disons que vous voyez ici chez nous, nous enseignons chaque fois ici, nous faisons des opérations sans cicatrice, voilà. Je dois vous avouer que j'étais choqué. C'est la première fois que j'assiste à une délivrance. Aujourd'hui, je me suis rendu compte moi-même du caractère maltraitant de l'exorcisme qu'on pratique sur les enfants. Ça m'a beaucoup choqué. Beaucoup choqué. Et je veux dénoncer. Moi, je ne crois pas à cette histoire. Je ne crois pas. Il se passe quelque chose de louche pendant cette opération-là. Non, ce n'est pas correct. Non, je ne crois pas. Ce n'est pas de l'Esprit Saint. Ça, c'était un autre esprit. Ο Εξωσέ σκουπίζει τα δάκρυα και επιστρέφει κοντά στην αδερφή του. Ο Κέβιν, το παιδί που κατηγορήθηκε για μαγεία στη λειτουργία της Κυριακής, είναι ο επόμενος. Mama aza na ndako te? Bongo avanda wapi? Avanda vako. Ako balingaka te nakota kuna. Sikoyo yo oza na kindoko? Ndenge nini oyo? Koko na mutu apesanga kindoko. Koko na nga abota apesanga kindoko. Abaki nazwa musuna dendo na loso nalia. Tana lia apesanga kindoko.
Agora como tá como na bato. Mas isso é bom. J'ai causé avec des centaines et des centaines d'enfants. Il y en a qui ont avoué qu'ils ont accepté qu'ils sont des sorciers après avoir été torturés dans l'église. Cet enfant est victime d'instabilité familiale. Sa mère a divorcé et elle s'est remariée. Le mari de sa mère ne veut pas de lui. Alors cet enfant, ce n'est pas un enfant des sorciers, c'est un enfant abandonné. Un enfant abandonné. Tout d'abord dans le côté, partout dans le marché Gambela. Ο Ρεμί Μαφού είναι γενικός συντονιστής της ΡΕΖΕ. Πρόκειται για ένα δίκτυο οργανώσεων που ασχολούνται με την προστασία των παιδιών του δρόμου. Les enfants sorciers n'existaient pas. C'est la société qui a fait que ces enfants deviennent des sorciers. Que nous pensons maintenant voir comment réunifier, comment prendre contact, faire la médiation dans les différentes familles. Donc il nous faut 10 000 familles à les contacter et faire la médiation, que la réunification familiale de ces enfants soit possible. Ο Μωής Μπάγιας, συνεργάτης της ΡΕΖΕ, μεγάλωσε και ο ίδιος στους δρόμους της Κινσάσα. Σήμερα είναι ο συνδετικός κρίκος της οργάνωσης με τα παιδιά που εκδιώχθηκαν από τα σπίτια τους. Στην αγορά συναντά καθημερινά τους μικρούς φίλους. Ouais, il y a beaucoup des enfants. Ils cherchent à manger là-bas. Ils cherchent à manger leur petite vie pendant la journée. Il faut qu'ils les cherchent ici au marché. L'histoire, c'est trop complexe, mon histoire, parce que c'est un problème de la sorcellerie toujours. Mais moi, je n'ai pas accusé du sorcier. Mais mes frères, les deux frères sont accusés du sorcier. Moi, j'avais aimé mes frères là. Pendant que mon père chasse mes frères à la maison, moi, je me trouve mal à l'aise. C'est pour cela que ça m'a poussé de quitter notre maison pour les suivre dans la rue. C'est ça qui a fait que moi aussi je me trouve dans la rue. L'âge des enfants dans la rue est entre 6 et 18 ans. Ils dorment dans des épaves de voitures, dans des caniveaux, et ils dorment dans des marchés, dans des cimetières, dans des maisons inachevées, ils ramassent dans des poubelles. Voilà, donc la vie dans la rue, c'était très difficile. En tout cas, moi j'ai eu l'occasion d'échanger avec eux. Ils disent que si nous sommes là, parce qu'on ne voulait pas être là. Donc mes parents papa na maman basala. Na banda thinking. Bayebi koza a. Comprendre personne bayebi. Hein? Bayebi te. Okimanda. Te. Adengana nga onga na kandoki. Bima bimi penga. Apa babengana yo kamnini ne bani. Avant papa kufa. Siko ba lobaki yo mto boma papa ou bien? Papa. Est-ce que vous avez un temps pour la maman? Kenya kana bonne.
bayambaki nakendaka na bona nye bapesinga biloko nalieka afuna ke sikoyo oza na posa ya kosala ya kozonga na ndako epa baboti mpe olingi otikala no na balabala na kambe ndako siko balinga na bango te alamu natikala mpona ndako balinga te. C'est à cause des galères, de la pauvreté, ça mène aux gens à croire de la sorcellerie. C'est manque de travail, parce que si moi je travaille, on me paye calmement. Je ne peux pas accuser mon enfant qu'il est sorcier. Si la famille constitue une force, l'enfant n'aura pas sa place ni dans la rue, ni un enfant sorcier. Il ne sera pas un enfant sorcier. Le vrai problème, c'est la famille. Στο πρόσωπο αυτού του παιδιού, ο Μωΐζ είδε τον εαυτό του πριν από 20 χρόνια. Τον υιοθέτησε και τον πήρε κοντά του. Τον φωνάζει μικρό Μωΐζ. Οι γονείς του τον εγκατέλειψαν στο δρόμο σε ηλικία 6 ετών. Taba como banando yugwe bazo beta ngai bango pe su bazui su ba ke zo saka na église wana to na mone église wana moyen te aller be bazui nga bakosinga to kende to bima to ke tambola tanto bimi na bon to ke tambola to comme na quartier Emboe na ebe na nga pe place ango te tanto comme na quartier Emba mo bazui ba telemisanga bakosinga c'est la biso atoki na pharmacie to sumba isinzo andi à l'époque mon beso du solibwe obimi kuna prince mususu ya net double prince moko a moko to pona mone batie desa nyoko ya la na ba pharmacie na zeli boy mulile koti batu boya te na mo banga batu nga yo mo batu ba ye batondi liboso na ngebele watu na nga yo mwa mke bwele na butu osana bite mama na nga koti na pharmacie watu na we pharmacie na ola saka wana yo azuba wa pharmacie na ke we na tala be prince ba mona bandolela ale ya mba papa mo ba su ba loko tinga bake sikoyo soki olingo zonga bana bino ba ya mama okoyeba kotezani Με τα λίγα μέσα που διαθέτει η οργάνωση Ρεζέ και τη μηδενική υποστήριξη του κράτους, το καλύτερο που μπορεί να προσφέρει είναι ένα πιάτο φαγητό σε κάποια από τα παιδιά που μαζεύονται γύρω από το Μωΐζ. Το Κονγκό κατατάσσεται στις 10 πρώτες χώρες του κόσμου με τον μεγαλύτερο δείκτη παιδικής θνησιμότητας. 1 στα 5 παιδιά θα πεθάνει προτού κλείσει τα 5 του χρόνια. Οι άνθρωποι ζουν με λιγότερο από $1 την ημέρα. Σε αυτόν τον τόπο, ακόμα και ένα πιάτο ρύζι με φασόλια είναι για πολλές οικογένειες πολυτέλεια. Πόσο μάλλον η αμοιβή ενός εξορκιστή. En tout cas, le montant varie d'une église à une autre, mais c'est généralement au-dessus de $10. À partir de $10. Les pasteurs, parce qu'ils sont cupides, ils sautent sur l'occasion. Ils disent n'importe quoi pour que l'enfant puisse rester à l'église et les parents vont débourser l'argent à l'admission comme à la sortie de l'enfant de l'église. Il ne le faut pas d'une manière bénévole, non. C'est ma conviction personnelle. C'est d'abord l'argent. Τα παιδιά που κατηγορούνται για μαγεία καταλήγουν να φυλακίζονται στις εκκλησίες μέχρι οι γονείς να πληρώσουν τον εξορκιστή.
Κατά τη διάρκεια του εγκλισμού τους κακοποιούνται συστηματικά στην ψυχή και το σώμα. Le pire des cas, mais ligoter les enfants, laisser l'enfant enfamé pendant plusieurs jours, et ça démolit l'organisme est détruit, l'enfant amaigri, ils attrapaient même la mort, soi-disant c'était un sorcier, voilà, réellement un sorcier, il vient de mourir. On a remarqué dans les chefs de pasteurs, il y a eu plusieurs avis. Pour faire la délivrance, certaines ligotaient les enfants, ils fouettaient les enfants, ils purgeaient les enfants, ils mettaient même des bougies, brûlaient les enfants pour que la sorcellerie puisse quitter, donc délivrance quoi. Alors c'était des fouets là. Et même un adulte ne peut pas supporter. Peut vous brûler aussi, mais c'était vraiment tellement difficile et pire pour les enfants. Il y avait une fille qui a perdu la vue. Elle avait perdu un œil à cause de substances que lui avait distillées dans l'œil. Et ça nous a beaucoup marqué. Et ensuite, il y a une église qui pratiquait la délivrance en faisant des incisions avec les lames de rasoir. Οι εξορκιστές, όπως είναι φυσικό, αρνούνται τα πάντα. Στην εκκλησία της Φώτισης, στα βήματα του Θεού, πάστορας και προφήτης υπερασπίζονται το θεάριστο έργο τους παρά τις καταγγελίες των οργανώσεων. Ils sont jaloux parce que nous faisons ce qu'ils ne savent pas faire. Et voilà. Nous faisons et gratuitement ce qu'ils ne savent pas faire. Voilà. Ils ont la haine contre nous. Papa na mutuna yo tuni na banza bana oyo bazali awa babeta marate. Wana no 1 c'est faux. 2 bana oyo bazali tango baye loko ndenge ba oyo bayaki tokolinga kolandela bango esprit ya batu wana tango ezaka na kati ya nzoto mutu nyonso yaza komona ye pamba. Le fait de faire dormir les enfants par terre, le fait de ne pas donner à manger au moment qu'il faut, le fait de ne pas leur permettre de se laver, qu'est-ce que vous appelez ça? C'est la maltraitance toujours. Il y en a qui ne vont pas à l'école, ils restent là à longueur de journée à ne rien faire. Quelques enfants restent pendant 1 ou 2 ans dans une église parce que les responsables des églises les utilisent, les exploitent. Donc quand aza na posa akolela mama ne aluki koyeba nini ete ya mibale tobengi la petite enfance de 3 ans pardon de 3 ans tina 6 ans na eteni wana tobengi yango pe âge questionnaire âge ya curiosité mwana tunaka mituna ebele. Την ώρα που ορισμένοι πάστορες επιδίδονται σε εξορκισμούς, κάποιοι άλλοι προσπαθούν να εξορκίσουν το φόβο της μαγείας από το μυαλό των ανθρώπων. Ο Κλαβέρ γυρίζει από γειτονιά σε γειτονιά και προσπαθεί να εξηγήσει στους γονείς τα αυτονόητα. Όπως για παράδειγμα τη συμπεριφορά των παιδιών στο στάδιο της ανάπτυξης. azosala mobulu yo moko olobi ke mobulu ya mwana na ngai eza pamba te mobulu ya mwana na ngai eza nini eza bongo te tokoselaka bana mabango
nzoka nde eza eteni ya bokoli na ye okomona aza mobulu amati na nzete akiti opekisi eloko oyo aboyi akotuna mituna akolemba te siko biso tozongisi motuna epa mama totune mama si otuna ndenge okolaki epai ya mama na bino na papa na bino makambo nyonso batangelo lokola moko na moko ndenge osalaki ayebisa biso ozomona eteni ya nini ya bokoli tozolanda bana na biso bakomi koyeba mibali ya mbango parce biso tozotimilaka Si aujourd'hui les enfants ne sont pas bien préparés, l'avenir de ce pays sera l'avenir des adultes de la rue. Et ça, c'est très dangereux. Le gouvernement, il est conscient de la situation, mais le gouvernement n'a pas de solution. Moi, je pense pour le moment, le gouvernement n'a pas de solution. Les enfants, c'est l'avenir de tout peuple. Il constitue la phase qui doit succéder à ceux qui vivent pour le moment. Alors, ces enfants doivent être protégés par tous les moyens. Je veux orienter ça monde entier pour sauver les enfants. Il ne faut pas cibler un enfant de la rue ou un enfant de la maison, non. Pour sauver les enfants, en général. Ma vision, c'est ça. Comme nani, comme joueur nani oye bana. Loa. Na olingana bima na ndenge na nga. Nyaza la fio, nyaza la. Eza ba juna ke la oteka. Na juna ke la te. Bon. Na ke la oteka zandu. Teka. La chasse. Après côté comme Makalo, il fait ça là. Mécanicien dans la classe. Oh, on a fait la course à l'école. C'est pour au banda moukoye ko la mécanique à Mongoli. Ah, Lukambongo. Et la coach en mécanique. Avec un Zobanga? Te. Zobanga te. Siko uzanza? Ongole. Logo. Logo ni. Atembe. Nazana mwana. Mwana ya yomo soki ya mi ya komi na esprit ya kingo. Olandela même ça la même chose. Mwana ya yomo. Oui. Donc musala oyo nzamba pesi ngai ezali na frontière te.